mirent sur elles leurs vêtements et les firent asseoir dessus. La plupart des gens de la foule entendirent leurs vêtements sur le chemin. D'autres coupèrent des branches d'arbres et enjoncèrent la route. Ceux qui précédaient et ceux qui suivaient Jésus criaient: Hosanna au fils de David. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Hosanna dans les lieux très hauts. Lorsqu'ils entraient dans Jérusalem, toute la ville vit Élie. Et l'on disait: qui est celui-ci? La foule répondait: c'est Jésus, le prophète de Nazareth en Galilée. Galilée. Alléluia. Ticket des amis a changé vie à Motomoko. Bien aimé dans le Seigneur, Jésus azalaki na référence. Alléluia. Na Nazareth, ezalaki mboka moko sans valeur. Ça dit que ezalaki mboka moko na kati na Israël. Lorsque bazota lango, babande ko penser que na kati ya mboka wana eloko moko ya malamu ekoki kobima na kati ya Nazareth. Alléluia. Alléluia. Même matin na kati na famille na bino boza sans valeur. Eloko moko ya malamu ezate. Batu bazotala bazonéglige bino. Yeba ke eloko moko. Etake yo sawana oza Jésus na kati na famille wana. Bisika batu babimaka te zamba kosala ke yo bima okoma référence. Ça dit que Jésus azolata kombo ya bisika oyo ezalaki sans valeur. Référence bisika batu babande ko considérer te, bisika batu babande ko mona te, mais Jésus azolata kombo wana ezokoma comme identité na ye. Lorsque bazotala ye bazomona bisika bibeli bazokamwa ke na mboka te eloko mutu ya boye akoki mpe kobima yango nazoyebisa moto moko kobeta libaku te atobotama na famille sans valeur obotama na famille moko ke motu moko kutu atobwama yeba naza te kobeta libaku te yo pesa toujours sambe confiance okozala référence ya province na bino okozala référence ya village na bino. Ça dit que kozala na batu bakoyeba village na bino à travers vie na yo. Zambe na lola aza capable ya kosala makambo boye. Alléluia. Tikete zambe na lola pambola yo. Bible solo bake lorsque Jésus azalaki na prophétie oyo lobama utakala na kati na bomoi na ye. Prophétie lobaki nini? Il faut que Jésus compte na kati na gloire, na kati na kembo, azo compte na kati ya Jérusalem. Ako compte mo mkolo oyo, il faut mata likolo ya punda. Alléluia. Okotanga na Zacharie chapitre 9 verset 9. Bisika message libaki. C'était prophète Zacharie, na pesaki prophétie utakala. Prophétie pesama. Mais batu bazose na basomona ezokokisama te. Zoka nde prophétie oyo il fallait que Jésus asala nini akokisa yango. Alléluia. Ezaka ba prophétie mususu ke bapesi na kati na église tozomona nzamba azotombola moto. Tika te prophétie moko ya bénédiction bapesa na kati na église oyo ekokisama na kati na vie na yo. Alléluia. Azala poso zala c'est-à-dire que nazo teya na domaine de délivrance nazo prophétiser même na moko. C'est-à-dire que ma teya délivrance oza vraiment concentré ozo kota na kati ya ma teya délivrance ozo kota.
Et ça n'a pas de délivrance, c'est ça que nous avons la prière. Quand on a prêché, on a changé déjà vie. Il y a des semaines où, et ça semaine, il y a changement. Il fait quoi dans la date de la vie? Parce que nous sommes dans le mois de juillet, nous sommes déjà dans la deuxième phase. Il y a l'année 2022. Alléluia. Donc consommer déjà la première partie. On est deuxième partie de côté. Sauf que la première partie, on soit que le côté. La deuxième partie, il y a l'année 2022. Si quelqu'un t'amène à Lola, à ça quelque chose dans la vie. Si quelqu'un t'amène à Lola, à ce qui s'appelle vie. Ici, comme on a qui va porter Kangamaki, au sommet, on a qui va porter Sanio, mais s'amène à Lola pour Sanio. Il y a moi, soyez Misayo. Délivrance, c'est que cause à la moulaï, mais jamais à cause à la caque. Alléluia. Donc, comme il attend de la délivrance, il faut que mon tout monde passe à la délivrer. Il faut que vie à mon tout monde fumwama. Bien aimé, to sangani awate, tous allons toujours condamner, tous allons toujours limiter, tous allons toujours lier. Non, vie na yo, il faut que mon toit béni yo, que mon toit sotala yo, à ce moment à Jésus katinaye. Alléluia. Tout ce monde appelle Pierre. Lorsqu'avant qu'il a Jésus, ne matin le lenge na ye ya koloba, bakubasomo na Jésus. Alléluia. Mais Jésus a son italisa na kati ya Pierre. Ne mwana na nzambe ya solo yewana. Toza teke bana na nzambe tozo sambela. Mais lorsque tozo lala, bandoto nini yolotaka. Bandoto nini oyo solota. Vini ni oyo zanango. Par rapport à la réalité, par rapport à la promesse oyo zanango, par rapport à l'effort. Ce qui m'a dit que tu vas travailler, tu vas travailler pour la réussite. Mais pourquoi pas y réussir? Mais ça n'a pas de comment on a sali quand l'eau a mouillé, mais l'eau ne s'est pas empêché que yo tombe. Bible ça qu'on que Jésus va côté na Jérusalem. À son bien dans ma disciple à mi balé. À son bien sa mission. Bakene na village avec Fagé. Lorsque bakokota na bakokoma, bakokuta punda moko bakangaye. Alléluia. Mais bakangi punda ye ba matali kolona ye, mais mutu moko matali kolona ye azate. Bible za kolobete punda oyo bakangaki ye pambate. Batiki ya mota asala na mwana melikamwe tali musala soit basale la ye mutu moko yoko sala ye sadike yako yoko bota mais on ne va pas punda ake moi voyage à Matiakiti ye ba ko sala le côté azala kaka limité azala kaka bisika moko ezala batusu bakotika yo bala bakotika yo bota bakotika yo otanga mais loko esalaka force ya moto et loko esalaka ke moto réussi bakanga yo moyo simba ngo ezate. Alléluia. Bapesa ki etabota bapesa ki ekazala na mwana abikozala na mwana Bible esolobake etake mama oyo azalaki liye mwana na ye pe moya kende musike ezate azakaka pembeni na ye yango nazoyebisa moto moko kati na esika oyo tikete sambo tozo prêche ayeba na kokangola yo ke délivrance na yo ekota pe na kati ya vie ya bana na yo ofungwami na yo echange pe vie ya bana na yo. Alléluia. Amen. Et ça n'a pas tout ce qui a délivré yo bana na yo pe bakomi na vie ya bien. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bana fasha ya président Fati. Alléluia. Amen. Comme président parce qu'il a fini. C'est quoi qu'on a fini? Et changer de les gens ont fait à Cannes. Mais moi c'est ça il y a papa va passer va profiter là-haut. Même attendre au vandi là. Ils ont papa na mususu. Passe na yo. Ils ont yoté. Ils ont d'abord papa wa bota, maman o ya bota. So peut-être dans le cas de délivrance, ils ont pas tous le touyer pas bandoté. Nakola quelque part. Bitumba na ye bakanga ye wana. Que yako iko mone sekote. Ba bitumba wana zo kitati na vila binoba. Bana nyonso akoti mutafungwa mazate. Yeba kape loko moko komba oyo so négligé. Ba
ye oyo ozo négligé. Ce qu'on nous quelle délivrance de, au moti na kati ya balien, bana na yo pe, ce qui va nous qui peut s'embêter, fiwana et qu'on tape la kati na vie na bango. Parce que moi na oyo, moyen ça la déplacement ça te, peut être maman na ya zala qui lié. Ça veut dire que à se dépendre na maman, afin de kaka pene na maman, mais maman a ça lié. Bien aimé dans le Seigneur, l'ikapo y a délivrance. Il faut que Zamba sala quelque chose dans la vie. Et l'homme oyo mona kambo normal, et ça normal te. Osomo tabana na kati ya passe. Et ça na bato mosusu. Par rapport à la vision oyo zalaki na moko na bana. Makima effort ozo sala, ezo simba kaka te. Osomo na keba sala mala, bien aimé dans le Seigneur. Moi na soko botiye, moi na zana ba droit na ye. Alléluia. Il faut t'enlever ça. Il faut moi n'allier. Il faut moi n'azana fille bien. Ils ont dépendre de la parent. Et ça n'a pas de moussou bazoua qui nous. Et ça moi n'ate. Et ça maman oya botaye. Moi n'azo que des classes. Et l'on va au PC à classe exate. Au PC liberté. Mais moi non soka que na kata classe. Akute na camarade mo kwa sana kindoka senye liba. Moi na koza kindoka. Mais ce qui moi n'a pas que des classes. Au PC biloko na ye. Oyebise ko senga motuto yoli akabonga na PC. Peut-être au bikisi vie à moi na o. Alléluia. Vie à souffrance et ça vie à conseiller la tête na kati na vie na. Vie à cause la limiter. Vie à cause la bloquer. Bien aimé au copain sa vie à mutu. Peut-être moi no abenga maka récit. Mais malheur ya vie na ye. Pas botamika kana papa lokola yo. Pas botamika kapona mama lokola yo. Yango prière na biso ezaki. Ce qui na vie na yo bakanga yo. Que sambe ya délivrance asala quelque chose na vie na yo. Que na cela na yo vie ya bana na yo peut changer. C'est possible. Et ça dépend de na acheter. Ce qui yo pesika ka sambe confiance, ça va kosala quelque chose na kati na vie ya mutu moko. Alléluia. Amen. Il est ça que le maître bakandi punda ol. Bakandi na sena na kati ya village. Oye bakanga na ville, balobi na ville te na kati ya village. Alléluia. Et ça na ba musu basala Kinshasa. On a ça quinoa, mais yeba ke loko moko ko bossa na te, okotama na famille. O uti na province ni. Na kati ya famille na bino na famille on na village, bisiko bimeli, balobani ni pona via bana libala. Comment mingi otozo lelo eza otozo kutana na ngote d'abord oyo zo kutana ba village otobotami. Ça dit que chaque famille eza représentée na village. Osala te papa na bino ba koko na bino et tant que kombo na bango eza kuna mbala moko liye na ye nyonso eza représenté. Alléluia. Amen. Na Union africaine dans mon président Kenda biso ko Kenda. Tokenda. Attends, Tokenda. Agena ye momotu. Azo représenter bakani. Biso nyonso. Famille pesa Congo. Congo ya papa na bino wana. Ata ya kufa. Congo na ye zo représenter lignée mobimba. Ezana batu su komba na ye. Ezate ke okima Kinshasa. Okende poto. On a qu'un état civil, là qu'un déboyé. Bien aimé, ce qu'on nous quitte délivrance, c'était au baluka, au comment on a changement. Alléluia. L'ikamosa que mon temps nous a délivrance. Mon temps y est que n'a pas terminé la famille. Que na village n'a biso. Comment il est là de la café à Banamibal. Bon, ça n'a pas Banamibal et belé la famille. Batanga, mais en réalité, fini Bazanango. Malgré Bazo Sala fort. Nani pas bima pa tongwama bazaka soki mutatongwami il faut eloko moko ya mabe soit malade soit complication moko boye ezala na kati na vie na ye eza ba biloko ne kaka na ba famille mais soki mutu alukite alandelango ndo somona ke batu bazo chiter que malgré mutu azomata il faut que likambo ko ya il faut que maladi moko ya même mata faut landelango bate ke na koma mo Yesu. Bien aimé, on ressemble par rapport à la loi de la famille. Même à Jésus, on ressemble lorsqu'à Koufaki,
bakundaki selon coutume juif. Alléluia. Babando balingaki ye selon coutume juif. Nazalaki Jésus. Et là il n'a empêché qui était. Et tant que Tabiwana, même maintenant Liwana est basako imposé ya famille. Na yabite fi ya famille oyo zalango. Bisikali bateka bomo inabino. Bosa limité na domaine ni. Pona punda oyo likambo etali déplacement. Ya ko déplacer musikate. Asa bien contrôlé. Avant ya déplacer, aso dépendre na singa oyo bateye. Soki singa wane suka ekosuka kaka na ba Congo, yeba kosuka na ba Congo. Soki singa wane kei eke kosuka na Angola, yeba suki kaka na Angola. Suki kaka na Kinshasa, yeba suki kaka na Kinshasa. Ezana ba famille moko basa bongo. Sabi ke mutazana posa kende odela, makebe fort azo kende. Mais azo pona kaka eloko moko ezobenda ye. Ezoye bisaye, yoke kende musika te. Yango nazokende kodéclarer na vie ya motu moko. Soki mama bota yo asepela te, tikete Nzambe na lola asala yo grâce yo po sepela. Soki ya kenda musika te, eza na âge moko ya kokisa ngo te, tikete Nzambe tozoteya Nzambe ya délivrance asala ke yo dépasser âge wana ke yo régner. Eza te il faut que to vive vie ba parents ba bota biso. Papa moto na kati ya pasi yo bozo kolo na kati ya pasi. Alléluia. Bisika papa na yo asala te. Ça dit que na makambo na Nzambe il faut tambola kana kati ya ba défi. Alléluia. Amen. Otali fia mama iloko ni mama lata te. Tango zo lata bozo kumisa Nzambe ke mama nanga lata ka ba super te nga pe na olata ba super. Mama nanga kota ka tel place te nga pe na zo sala nini le longa na zo kota. Papa na bino fatika kusoma voiture te yoko sokoma na mandife sokoma makasi ata epafe somito sokona te ke osola na papa mais soki papa soma ka voiture fo yo somba ne fo somba jeep. C'est ça la vie. Faut ça le au-delà. Soki papa somba ka le pont moko yo soma moko bien. Parce que yo papa somba ka le pont mona tango akala. Mais yo motozo lukanisa bo kata ba délivrance ata ya 4 6 exactement il faut to luka délivrance et loko ba para nanga bazwa te et loko papa nanga somba te na il faut na somba ngo bisika ya kota kate lorsque nazo kota na opambola Nzambe nazo bisa Nzambe na komi mboka o papa botanga nana nyata bisiko te ezota sa sirke na zana Nzambe. Alléluia. Amen. Ya kolomete mpunda oyo limité na kata village azomona bato bazouta village bazokende fille ya tikala kaka bisika moko ya deplasaka te basalelaka ye pe te mais bazotika ya bota na kati ya balien bazotika ya kola na kati ya balien peut-être famille na yo bazotika yo parce que bayebi eloko nini batia na kati na vie na yo bazotala yo mais peut-être yo ozwi mono oza libre zokande na kati ya nzungu moko lorsque babetaka wana bamonaka elongi na yo ebimaka bamonaka foto na yo bisika wana eza na ordinateur moko boye lorsque bake kobeta code babeti Congo bamoni Congo ya bana nyonso batali ke Marguerite yeyo Angèle yeyo Kingadi yeyo o Emma yeyo tikete na moma na zoloba soki aza na ordinateur moko babimisaka bakombo na bino kombo na yo ezodisparaître lorsque bakobenda kombo na yo bamona kombo ya Jésus nde ezobima wana na zungu wana lorsque bakoningisa mpo batala yo bakomona yo te toza na Nzambe oyo akotaka bisika bakanga biso mpona kodelivre biso bien debe toza na posa ke temps de la délivrance ekokisama na vie na yo oza mwana na Nzambe Nzambe akotika yo te. Alléluia. Même ata famille na yo bandeko na yo bazomona yo sans valeur bazomona yo tina te baza na posa na yo te yebisaka bango eza na motu moko akufaka likolo na nga andimaka kolata elamba ya soni andimaka kolata ekoti ya manzube ya moto alata elamba ya sans couture balongola
elamba sambi elamba ezalaka pamba te po ete yo nanga tozala sauvé. Alléluia. L'œuvre de la croix ekokende ofele te, mosala ya ekulusu ekokende ofele te, esalama mpona kobikisa yo. Oza na droit te ya kovivre vie ya famille, ya kozala esclave ya mutu. Soki bango bazomona yo sans valeur, mais Jésus aza na posa na yo. Jésus ayebi eloko nini atia kati na vie na yo. Alléluia. Bango bazonéglige yo, bazomona yo ntina te, bazomona yo ke yafanda kaka yakende musika te, mais Jésus aza na posa déplacer vie na yo. Na moment oyo nazoloba, soki aza na mutu moko bakanga ye quelque part, tikete puissance ya délivrance ekota na vie na yo, edétache yo na basinga nyonso, na balwa nyonso, na balimitation nyonso, na kolela oyo baimposa na kati na vie na yo. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Pourquoi vie na yo eza koavanse te? Nani akanga yo? Nani azosalela étoile na yo? Nani azosepela na échec na yo? Tozobota bana kaka na vie ya pasi. Batia déjà loi que na famille oyo soki moto abali normalement akobota te, il faut abota avant le mariage. No wane kokontinue ti ntango nini zango tozosambela zawa. Sadike soki moto abali malamu akofanda te, me libala yaka tokufa, moto azofanda na kati ya libala. Alléluia. Tikete balwa wane katana na kati na vie na yo. Tikete balia wane katama. Tikete zambe oyo abikisaka aleka na kobikisa vie ya moto. Amen. Alléluia. Amen. Et ça va comme ça, nous avons solo baboye. Quand c'est la terre que Jésus a yana mandef, aïe besoin que là Jésus n'a pas cambolté. L'ikamo est allé délivrance. Jésus s'est sala déjà. Atika mona maboko ya banani, ya ba disciple, ya ba apôtre, ya ba saint ensemble. Ya kolobete na tombo na pokwa ya lelo. Na ye lokola disciple ya Jésus. Pona kosala musala moko na vie na yo. Que Jésus apesi na message. Soki batu batelemelinga na yebisa bango que Jésus aza na posa na yo. Soki bango bazomona yo sans valeur, bazomona yo yozala kaka ndenge wana, bango basakana na yo, mais Jésus na yebi valeur na yo. Alléluia. Osa kutu ya pamba pamba te. Et loko ezo compliqué yo, eza kaka singa o batie yo. Apa singa wana yo kosepela lokola basi nyonso. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tikete zambe na lola pambola moto moko. Amen. Tikete zambe na lola fungola moto moko na kata basinga. Kaka ndenge na soloba, soki eza na singa moko ekanga yo ata na lokolo, singa wana ezokatana. Soki baloba yo ko avancer te, bien aimé, zambe na lola azopesa yo valeur. Zambe na lola azopesa yo identité. Bisika batu bamonaka yo, bango balekaka kaka bazomata batiki yo bisika moko ekomi moma oyo zambe na lola ye moko azosala mosala na kati na vie na yo. Alléluia. Alléluya. Bakolobete baninga bazomata na babiloko bazotale bazoseka ye, yo tikala kaka biso tozokende, biso tozoresi bake bazongi ya tikala kaka bisika moko. Mais lorsque Jésus a sorti dans la disciple, aucun ne peut détacher. Quand ils sont détachés, ils sont détachés. Pourquoi ils sont détachés? Ils sont Alléluia. Ticket de Zamba na posa sermoko a. Amen. Ticket de Zamba na lola. Azala na posa na yo. Ticket de promesse moko, prophétie moko ya Yesu. Eko kisama na vie ya moto moko. Amen. Na solo bake, soki baloba ke yo ko reçu te, famille na bino condamna yo. Vie na biso so dépendre de la famille, mais so dépendre de la prophétie à Jésus. Amen. Prophétie zala ki ya Jésus. Alléluia. Amen. Mais prophétie oyo peko kisama. Il faut punda oyo za la détacher. Jésus a dit la posani. Ya punda. Mais lorsque va sont détaché et ça dit que va détacher maman
bazwi mwana bakangi te. Lorsque bazokende na mama mwana mpe azosala nini azolanda. Alléluia. Nazoloba ke soki baparent babota biso peut-être biso mpe tokola na pasi à cause ya baparent babota biso, mais bana na biso bakokola na pasi te, bakokola na kolela te, parce que biso toza délivré. Lorsque nous sommes délivrés, toza délivré biso moko te na badescendant na biso bazona na biso na nsima ya koloba te. Génération na biso eza génération ya bahéros, eza génération balider. Alléluia. Yo kobota balider, ça dit que na génération na yo balider nde bakobima. Alléluia. Ça dit que lorsque maman azokende mwana mpe azosala nini tika te Nzambe na lola asala miracle na vie ya moto moko. Tika te Nzambe na lola alongola sorcellerie, alongola enfoutissement, alongola condamnation na kati ya vie ya bana na yo. Soki balobi maloba ke bana no baresulte kaka Nzambe tozolela, Nzambe oyo ya délivrance oyo abengi biso ndenge tozosala bapa tika te bana na yo balanda yo mpe na nsima. Alléluia. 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 Bisika oyo ozanga bana no bazanga te. Bisika bato bakangelaka yo baporte bana na yo bakangela bango baporte te. Bisika bato basakana na yo tika te bana na yo barespecte bango, bakorespecte bango. Pourquoi? Parce que maman papa aza délivré. Que la délivrance de l'éternel eyeba na visiter moto moko. Tika te puissance ya délivrance, le temps de la délivrance eyeba na kosepouiller bisika nyonso batelema balobaki okoki kobouche te, balobaki okoki kodeplace te. Que puissance oyo ya mateya oyo eyeba na kokota na vie na yo, eyeba na kochange. Alléluia. Ozalaka ya famille te, oza ya Yesu. Alléluia. Bango bazomona bazala kaka basimple gérant. Alléluia. Kekindoki ya famille babeta tolo te, moto azoloko na famille oyo alobaka na kati ya famille oyo ke moto akoki koresulte aza ne kaka gérant, mais kolo mutu ezalaka Nzambe. Lorsque ye azodeside azobenga motu na ye moto akoki koempeshe aza te. Tizate message oyo azoteya Jésus aza na posa ke yo oresu na 2022. Jésus aza na posa ke makambo na yo fungwama. Alléluia. Jésus aza na posa changer identité na yo. Question babeta yo si on va imposer yo ti ntango nini. Bien-aimé dans le Seigneur, pour si na yo changer ezosenga te bozala mibale, ezosenga te bachete likambo ezaka ka Nzambe aloba liloba. Alléluia. Lorsque Nzambe azoloba liloba, bien-aimé dans le Seigneur, et loko bazala kati ya distraction, lorsque bazoteya ezalaka motei te, ezalaka Nzambe nde moto aloba kati ya bateya. Alléluia. Nazaka message kaka message onga nazodéclare oyo akorecevoir yango ezochange vie na ye, ezochange vie na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, tika te message moko ebimaka kala punda telemi mpona ye azomonaki aza na kati ya retard, nzokanda aza na kati ya promese ya Nzambe. Prophète Zacharie déclaraka il faut que Jésus amata likolo ya punda. Mais mpona bato bazomona ke punda aza na retard, mpona bato bazomona ke aza kati zali ke bakondana ye, bango bazosepela zokande bazorespecte message ya Nzambe. Alléluia. Nazoyebisa bandoki oyo bazoloka yo oza na kati ya promese ya Nzambe, oza na kati ya vision ya Nzambe. Bazokatisa bakangi yo non, bazozela ta na Nzambe koka na vie na yo. Lorsque Nzambe akotelema moto akosimbolisa te. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Valeur na yo Jésus ndayebi yango. Amen. Tozalaka na Nzambe ya songi. Amen. Lorsque katelemaka mpona kosala na vie ya moto, alukaka bato batongwama te, alukaka bato baza faible, bato bazanga identité, bato bazanga histoire, abanda histoire ya sika na kati na bango. Bien-aimé dans le Seigneur, lorsque ozali mona ke naza zéro, alléluia, tozana posa kaka ya motu moko atelema liboso. Vous comprenez, gars? Lorsque ozali mona ke oza zéro,
toza na posa ya mutu moko toza na posa ya 1 soki kaka 1 temi liboso ya zero ekomaka combien ekomi combien alléluia ata 9 abetaki tolo zero oyo ebandeli wana soki kaka 1 telemi alléluia tikete jésus atelema na vie ya mutu moko bisika bato balobaki oyoki kofungwama te jésus aya wana ntango yesu akotaka na vie ya moto jésus abandaka kotravaille na vie ya moto bien aimé okoforce te tozoforce mpo nano tokoti na ta ya délivrance te lorsque moto akotaka na ta ya délivrance moto aforsaka te soki otangi bible ezalaki te ke jésus abandi koyebisa bato bozwa maputa botia likolo ya punda jésus alobaki te halleluya bato bango moko batali punda bite punda aza mutakala ifo tosala nini tolatisa ye tika ete nzambe na lola oyo atombolaka bato nzambe na lola latisa vi na yo nzambe na lola latisa venir na yo bien aimé okoforce te ekoya automatique halleluya peut-être lelo ozomonaka eloko eza te na bilamba kolata eza te mais toza na nzambe lorsque akosala na kati na vie na yo un jour okoti vraiment na garde-robe notali zali ke nga nazoprophétise mpo na yo eza na garde-robe kaka ya moke te yo oza na monde ya chambre alléluia c'est possible chambre bato balata mais yo ezaka ya bilamba un jour naotala mwa baémission naotala joueur moko azotalisa ndako na ye chambre ya mobimba eza ya baketch kaka ya olata ya prix nyonso soki motu wana akomi na niveau wana c'est-à-dire que chrétien ifo azala kaka na vie moko ya kolela kaka alléluia sala na confiance bible ezolobaki bato nyonso tu balata bato nyonso tu batongwama meme ata likasa etikala kolanda lokola salomo te moto oyo apambola salomo ezalaka nzambe ya lola nde asalaka ke salomo roi reine de seba ye na kati na israel lorsque azokota tali elamba oyo alataki azomona epai ya bana misala halleluya soki bana misala bazolata bilamba ya baroi sikoyo ye moko oyo alataki elamba ya ndenge nini eza dimension nzambe asalaka soki nzambe alobi apambola yo okoforce te soki délivrance na yo koki bien aimé dans le seigneur okobeta baturu te mpo mobali alinga yo halleluya okoyata cadre osala choix likambo eza likambo ya délivrance lorsque délivrance ekotaka efungolaka baporte ebendaka bénédiction ebendaka barelation ya malamu okoki komona kaka bato oyo omonaka na tv wana un jour baye koluka yo okoki bakamarade na bango halleluya ekuti mpe na kote moko otalimabo okingande ti eza makambo nzambe asalaka halleluya likambo ezake moto azala délivre lorsque moto aza délivre babiloko eyaka batieli ye bilamba jésus mati likolo ntango azotababi te atambola bongo te il faut totia babiloko na makolo na ye alléluia bien aimé dans le seigneur otamboli makolo mpe mingi nzambe aza na posa asala mpe na kati na vi na yo yango priere na ye eza boye ke nzambe apambola basœur apambola bafrère surtout basœur ya mama na age no wana eza mpe malamu yo moko mpe na volant lorsque ozokumba ngo wana otie mpe miziki ya nzambe ozokumisa nzambe eza péché te ozoya église mpe na tiki na yo moko eza péché te eza mama oyo nzambe asalaka nzambe azalaka azwaka soin ya moto abi te punda oyo akoki kotambola makolo te fo batia bilamba na se punda azonyata bilamba azonyata mabele te alleluya eza babiloko oyo nzambe asalaka sadike bato bazoganga osana ntango bazoganga bato nyonso bakoya mpo batala mais lorsque bazotala bazomona jésus bazomona mpe na punda oyo alleluya tika ete bisika nyonso
kombo na nzambe kotangama tika ete bato nyonso bakotako na nzambe témoignage ya mama moko ekende mpe lokola kombo na yesu ekendaka. C'est possible. Jésus azoyebisa mpo na Marie acte oyo osali likambo oyo osali likambo ekosuka awa te bakotanga kombo na yo de génération à génération. Alléluia. À cause ya acte moko ya moke c'est possible. Mais loko nga nazosenga na yo pesa confiance na yo pa na nzambe. Alléluia. Kotala bitumba oyo omeli te, kotala bata oyo ozwi te na bachaîne, koloba te ke komi vi na nga na boti na ata oboti avant le mariage. Naza na sœur moko na yebi aboti bana 5. Un jour mobala boye ye moko mobala yebise banda lelo na ndako na lingi komona yo te bana 5. La sœur abandi kosambela azoteka na ville kotali bani salaire ya mokie prier kaka na momoto zoloba la sœur abala bapesa dot sikoyo ole bapesa dot na loi ya FIFA na loi ya FIFA te na loi ya 0 te ça dit que mobali 0 mais moi si 5 baouti kobota année passée bakoti mwana moko bakomi na bango combien 6 mobala bota te akute na mama bana combien 5 abale pas honoré toza na nzambe asalaka makambo ya boye likambo ezake yo luka nde nzambe kangama na nzambe. Alléluia. Obi babiso bachrétien bafe baobenga lo ya FIFA oli lo ya FIFA ebiango elo ya FIFA te lo ya FIFA avant match beta ezala combien je va faire balobaka ke o avana bala mwasi là naza na mwana te ye paza na mwana te combien 0-0 mwana zolika sika mutayi soka loi ya FIFA c'est que yoza na mwana te ye paza na mwana te bo banda ensemble moi biloko ba frère totelemi likolo même autant de passer déjà loi ya FIFA toza na nzambe aza capable ya kohonorer yo soki nzambe akangoli yo loi ya FIFA esimbaka motu te